agréablement surpris. Jésus m'a surpris. Azabolingwa motema nangai alongoli soni nangai. Salut, fidèles, très chers internautes, et bienvenue dans notre émission Docteur KB frappe Makassi pour la maladie Makassi à Temple du Roi Salomon. Lui, il est professionnel et généraliste dans Moussala Oy, Yanzete Wapi, à Sala Katopa, Biki Sakabato Ebele. Je sais que vous êtes très nombreux, au besoin c'est la Pobolanda émission Docteur KB. Sans plus tarder, nous allons s'abonner massivement à la chaîne Abisso, YouTube, page Facebook, tapez seulement Docteur KB TV. Wana okolanda makamona biso nyonso ba démonstration le lenge au Docteur KB azo biki sababeli. O lenge Docteur KB azo la sa démonstration ya mosala kitoko azo sala à travers c'était ya Moïse. Sans plus tarder nazala posa to yamba Docteur KB. Ah oui, Nicolas Belé Docteur KB azaki na voyage tema batu ya libanda ya mboka balela ki trop. Tozana posa to mona Docteur KB. Oui, Docteur KB azalaki déjà libanda ya mboka bokola na mission na biso awa tozana ye auti koya et to poussa ni poto sala émission na Docteur KB. Docteur KB, bonjour à téléspectateurs abanda ko zelo na motema mobimba. Bonjour. Bonjour ndeko nangai. Bonjour Joël Chipombo. Bonjour bandeko ya monde. Bonjour ya mboko ya ngai. Bonjour na bakito ya ngai na vandi na sentir na mwana mobali na bino ndeko na bino tokutana na yepete babenge ballon d'or. Merci. Ce qui me tourne zali tuna maison na bino abako répondre ayo parce que Temple du Roi Salomon Zamba Salongolo Zamba Nanguya. Ah, Zamba ndeko nasina ye na baton de Moïse bandeko na bino basi babiki musala na ngai na jokende kaka bokeza vraiment affrontement attaque sans recul nana kozoba ngai. Docteur KB to sepeli nde oyena makasi zambe na lola zolokumu na baza batu nyonso ya libanda basepeli osalaki libanda mboka osali mikolo ebele osalaki na yo te na baza kuna makambo nyonso eleki très bien. mezo na yebisaka bino ke akendaka na ye azongaka eza mboka na ye akokende na ye ndenge na se na mesana na ngai kovoyage mingi mabe eza nango te fo nazonga kovoyage ezekaki kitoko oyebi ke temple atambola kaka na baton de Moïse. Baton de Moïse eza nini ndeko na nga nayebisaka bino bandeko oyo boyokaka te. Baton de Moïse eza koloba boyi bato oyo baza desu atambola amona eloko te malade na ngai akomi kobenga malade ekomi ya ye. C'est ça. Bandeko wana boye bokutana grand maison tokutana tokoleka bacancer wana eza malade incurable ndeko na ngai. Insuffisance rénale eza malade incurable. Comment pas biso tokokovanda na bakisi eza bakasi na ndako tobisa baforce te ndeko na ngai ya mobale lokola ndeko na ya SS lokola maladi oyo eboma net insuffisance rénale net sarcoïdose hémophile hémorragie interne puis psoriasis les sclérose en plaques eza maladie incurable ndeko na ngai. Prostate wana nde mayanzi okabeka ngai maison est-ce que neti baso eza nini epa na ngai wana eza to biloko moko lokola mayanzi na longola yango na papa biso ngai na elobi boye ngai eloko nazobikisa te eza liwa soki oye ndeko na yo akufi mekende okonda ye lokola nakotaki mosika nasoki kaka wana napesi bandeko nyonso mbote napesi ndeko na ngai journaliste Joël Kibumbo eza bamambo na yo nasepeli ndenge odemi mpona ya bagrand maison Temple du Roi Salomon Zamba Salongolo eza eloko tozobenga Baton de Moïse. Docteur, libanda ya mboka
okenda kobikisaka bamaladi so mpe okenda kozwa mpe renfort par rapport ya nzete ya Moïse. Bato de Moïse ndeko na ngai soko mona kati bongo ezakenda mpe bana mikolo oyo ndenge omona kataki bongo eza kolobaka nakendaki kobikisa bato eza mosala nakenda kobikisa bango nzambe asali kasi yango mbuka omoni batémoignage yango wana na mboko ya mboka na yo. Docteur Kabe, mikolo oyo nazolanda na terrain, nazolanda na terrain. Est-ce que vous avez bino ba docteur tradi bolingana te? Bolingana te. Pourquoi ba docteur mususu bakoza na bakoti mai? Mais yo za na makasi yo za na ngoyi. Okoki ko aider pe bande côté ba renforcer musana maraka liboso. Olingo liaka yo moko. De konanga yi maison de biki yaka tawo yi misaka ba de ko ke. Osoko moni ke simbite. Ko benga grand maison. Abeza ba. Benga grand maison. Ai de to ko aider bango. Abeza ba. Ce qui est simbité, benga grand maître. Ce qui n'est pas grand maître, c'est son grand boka. Quand ça me dessine à beaucoup la vie, c'est le temple du roi Salomon Zamba. Ça nous a mené à Anda Zambe. Mokili ya Zambe. Bâton de Moïse et pour na kobitisa. Kose kusate. Kobitisa. Ok, bateau de Moïse et pour na kobikisa kose kusate. Nazo senga na régie, baba la célébiso, ba témoignage et on se retrouve si après. Voici. Bonjour. Oui, ndeko mwasi tomoni yo awa kombo dani pe atoza wapi? Kombo na Chimene Itu. Eloko meninga awa na mumeli na maladi na sali na 4 ans. Banda zemi ya mwana nga esuka o na zana. Si lelo na yoka maboko na nga awa moto makolo na nga sa makolo nyoso moto. Soki bandi nga ifo na tia makolo na nga na mai. So na tia makolo na mai moko monyo lalila msoko lala nzoto na ndetu makolo na mai. Mais na tambola kisika nyonso nazwaki na nga lobiko te. Nde na yaki awa ka nde na tala na TV Docteur Kabe nde na yaki tango na ye na melika kisimba liboso ya mbani bale na yoki bien. Mama makambo zoloba salemeli yo peta zama masolo eza makambo solo zobeta eza makambo solo botia tembete boya aya nano ndenge nini yo yasi yo ki bien nano na yoki déjà bien na yoki déjà bien ya témoigner na zai ko yoka moto leki moto sili na minute moto eza esouté moto ezate na komi vraiment bien so na oloba bien c'est que na komi penza bien na bengi pe ba oyo baza na passe lokola ya ngai baya ba ozwaka guérison ezaki maladie nini estomac etungisio bambula ngai 4 ans naza na mingi ya koloba te me na bengi bango pasi onga nazalaki nango bango ba oyo bazolanda nga na minute oyo soki bazobela maladi onga na wuti kobela estomac oyo etungisi ngai ntango molai na ye awa na biki bango mpe baya ezaka nini ememi oyo epa Docteur Kabe nayaki nazalaki na kiste ezako diagnostic ça fait longtemps kiste na mio nzambe bapesenga kaka adresse na ya nde na ye epa Docteur Kabe na ye aconsulte nga na zwi traitement en tout cas eza nango ya kobomba te songa mona ndimi na duma naloba parceke nayebi oyo nzambe asali na kati ya papa mama kiste yango oyebi ndeni kozali na kiste otambolaka deja okendaka hôpital akotaki échographie bakayinga na kiste naye kotambola bahôpital mosusu ya traitement traditionnel basoigne nga me esimbaki te sikoyo ntongo ye awa nini esalemeli yo eza maladi esili maloba ngo ozopesa ngo mpona nini maladi mais eza témoignage parce que nazongaki après traitement nazongi susu hôpital mpona kokende kosala lisusu eko na badouleur nyonso azala yoka bakuti ata maladi moko eza lisusu te nde nakomi malamu ti lelo ya solo makambo ozoloba eza ya solo to eza lisolo moto mosusu obeta totika na biso biloko ya kokosa bato ke azopesa mbongo azosala boboya bino moko ya awapesa bato mbongo nga awapesanga mbongo yango na kolia ekosisa mpasi na nga to tozoluka nde tobika
parce que malade wana bandeko ebele bamama ebele baleka na opération ezongaka aleki na opération ezongi yo baopere te eloko te kaka boye esili nzali kozwa kaka kisi ya komela barendez-vous nazo respecte soki bapesi mbongo na hôpital ya lipasu tofutaka mbongo ebele soki boye bapesi mbongo wana eza kutu libongo bapasola te ozwi traitement nayoki bien na badulie eloko nazala yoka eza lisumu te nazongi eko eloko eza te mama bato ebele bazali kolanda maloba no bazoloba eza baaventure bazondima te message nini oyo okoki kopesa bango par rapport ya oyo omoni parce bato ebele ti lelo batiaka te eloko tozosengaka na bango balobi balukaka bamona na misu ke kojuge moto na mosika boya bokoma pembeni bino moko bokomona bomeka ata moto aza pembeni aza maladi boye na ye bino moko bokomona tozali na centre docteur kabe kombo na ngai nayaki nazalaki na mwa mpasi okutana docteur l'explike ye mapasi na ngai alors apesi nga bamwa kisi na meli mosusu arekomande nga kazokodongo oyo nakeosonaalia namela mai mingi siko mpasi nini ozalaki nango papa mpasi ezali kaka surtout pota libi et puis moi faiblesse sexuelle et puis na constataki 2 jours avant nazosuba na mwa makili bon ye moko kaka moto ayebi nga na koyeba te soki nga napesaki kaka kisi na meli nalobi ti natongwa mpe nalamoki nasubi namoni masubi eza nango normal eza susu makila wana ekei papa mambo oloba eza solo eza solo eza temanyaka nzoto na nga moko mpo nga namoni yango nazolo ntango natunaki mpe voisin na nga aza monganga na mama masuka wana alobi po kozala bebi ya prostate ndenge alobaki ya solo siko ntango oye awa ozwi kisi makila wana ebimi lisusu ebimi te masuba mpe ebimi na complication obia ebimi kaka te mabisu ebimi na moka normal namoni mpe makila soki moto aza koyoka malamu te akomona monganga ngai nayaki awa soki nazalaki malamu te nayaki awa te nayaki mpo naza malade docteur apesi nga kisi lobi na meli mosusu arekomande ngai nakende kosala na ndako nasaleli yango natongwa mpe nalamoki nasubi na ngai normal problème eza bon message eza kaka te bango baza na mpasi lokola ngai bezite te bayaka docteur akosalisa bango bakoyoka mpe bie lokola ngai na yo komponanga lusala ndonga eloko ememi ngai mpona prostate na hémorroïde prostate ebanda osala ndenge nini evimbaki batio na sonde bia ezalaki nde non batiaki nga na sonde te nakosuka kaka ya solo siko ntango yo oye awa epa docteur kabe asali ndenge nini apesi yo nini asali nini apesinga bakisi yango naza komela ntango omeli kisi nini esalemeli yo par rapport a ndenge ozalaki mpo olobi obanda osuka moke moke mwa mpasi nini esalemeli yo ntango ozwi kisi ezaka ndenge ezalaki ou bien omoni eloko moko oyo ezalaki te kamwa changement na ndenge ni changement na sens na ndenge ya kosuba ezalaki soki na su na okwaka masuka opona badepo ezotikala na kati na kopo sikoyo eloko france na moko badepo wana eza lisusu te ya solo papa badepo wana na kati ya nani basalite wana basalite eza lisusu te mambo oloba eza solo oui bando ya awa epa docteur kabe esali mikolo boni mpo omona résultat wana nasali à peu près 10 jours. Osali combien? 10 jours. Osali 10 jours. Na 10 jours kaya pamba basaliti wana to ekei. Papa mamolo beza solo. Solo. Itko. Message nini okopesa bango mpona kosunga bango problème so batambola déjà bamona solution te mi ebele kutu bakoma tina niveau ya sonde misusu baza na niveau ya cancer. Message nini okopesa bango par rapport ya expérience oyo oza na kati ya kovivre pas docteur Kabe. Na prostate baya omona papa kitoko richard bon namoni awa ezali
commune Kisasa chemin ya Kabambari na Mukasa epa nani epa ya docteur Kabe bon na ye awa pa docteur Kabe mpona recherche na ye namoni ndenge na telefone epa na ye namoni sava mpona ngai ozalaki traitement ozwi traitement nini ozalaki na malaria nazalaki na prostate oui oyebi ndenge nini kozalaki na prostate nayebi puske ezalaki mpona liboso na contrat publicité puske bongo nazalaka nango ezalaka moke me nayepa na ye mpona continue kisi comme ça makambo nyonso yazonakai kisina ebanda osala ndenge nini masuba pasi ozosuba makila masuba ezalaki ya makila te masuba ezalaki ezokende mosika te nde yango nakomi awa namoni dela changement ya solo siko ntango okomi awa omeli kisi ya docteur Kabe oyoki ndenge nini nayoki nzoto malamu ezalaki pepi nayopesa ye témoignage mabe nayeki te meketi nayeki nakopaki courant ezalaki te namonaki bato komiter te nabimaki nakendeki na mosala ya solo makambo oloba estce eza bongo ou bien eza bapesi yo maloba olobaka bon mpona kopesaka maloba nakoki kopesa réponse oyo eza valable puisque nakomi awa meme na ndako nayebisaki mwasi na ngai mpona changement wana nayebisi mpe mwana na ngai mpona changement wana mwana alobi na ngai papa continue ndenge docteur na esali yo continue kaka epa na ye komisa nakanisi ye makambo chemisela kaka kuna epa na ye donc na minute oyo masuku ekoma okobima nango bien ezobima malamu papa mambo oloba eza solo eza ya solo est ce que ozwi mbongo te oloba makambo wana nazwi mbongo te bazoka traitement te ya corruption ezaka te ya solo siko papa bonjour papa nanga mama kombo nani mpe awa toza mama Christine Langa awa toza wapi tozali na centre de santé docteur Kabe sir Kabambar ya solo mama wazima Kabambar Bokasa siko kopi nini oyo oyo kosala awa epa docteur Kabe papa nasali kopi moko te ya solo bapesi biso lisolo ya docteur na bandeko baza mosika balakisi biso awa yango wana tolobaki te fona ya komona papa nanga docteur Kabe ntango na ye na ntongo pasi ya nini mama loba clair naza na problème na makolo rhumatisme wana ekoma na niveau ya arthrose rhumatisme ekoma très aigu ekoma na niveau ya arthrose alors sikoyo ntango nakomi pa papa docteur Kabe na ngolu na ye na nzambe oyo asalelaka ye nzambe oyo apesaki ye mayele ya kosala mosala na kati na oyo esika nayaki na ntongo bana nanga mibale basimbi nga nazokoka kotambola te mama tika koloba bongo na uti ozoyo image sika wa otamboli yo moko natamboli nga moko yo basimbaki yo ntango oyaki awa basimbaki ngai ntango nayaki basimbaki yo epa mutu moko to mibale epa bana nanga mibale soki obanda okoka kotambola te naza kokoka kotambola te nini yango ebanda osala bongo kasi pasi oyo ngai nazalaki nango na makolo ya solo ya rhumatisme ekoma arthrose basali yo nini mpo otambola boye traitement o ngai nazwi epa docteur nanga papa docteur Kabe mama ngai naomona o bafandi yo oye basimbi yo okoma otambola suku endenge balobi boye bakope ebele koma obetama bongo mama fo tozala claire bokutani na docteur Kabe na ndenge akuzu abe yo mbongo ona kosala jamais ngai nakutani na docteur Kabe na ndenge akuzu te ngai nakutani na docteur Kabe na ndenge ya normal na ye consultation papa nanga docteur Kabe aconsulte ngai papa nanga docteur Kabe atraite ngai traitement na ye oyo ya ebandeli na bandi lelo yango esaliki eponga mama na yo Christine natambola mama kaka lelo kaka lelo osali mikolo ebele te lelo kaka na ye natambola mama mambo eza solo ya solo papa nazokosa te na kombo ya nzambe mama o makambo nazondima yango te okondima papa mekana nikotambola totala nani okondima papa natamboli ça va vanda ka sosi bituna message ni kopesa na ba mama ebele o ba yebite ke makambo boye ezalaka ponga pe na omona ngo clair te mutaye basimbie akomotambola lelo mais miracle ni nesalemi a ba tebele ba yebite ke makambo ezalaka message no kopesa papa message no kopesa na ba ye o bazana ignorance arthrose makolo pas ko tambola te avandika na ndako papa lakisa bango solution na kolakisa bango ezali te menga na peti bango message boye bandeko nyonso bavandi na bandako baza na bapasi balemba te basorganize baya kokutana na papa docteur Kabe sir Kabamba numéro 59 traitement ya solo nde ezali awa docteur Kabe nde aza likabo ya nzambe oyo azosala
Merci balandi na biso na baza ke bino moko bomoni pe bino moko boyoki. Docteur Kabe, ba maladie oyo zo traité ya solo le belakango mikolo nyonso pe ba téléspectateurs basi ba moni ba spectacle ba témoignage par-ci par-là. Miniti ba maladie oyo ba embolie. Ou le belakango trop te Parkinson one, Alzheimer, otangité, vitiligo, otangité, Parkinson, otangité, mais yo sotanga ba malade oyo batunyo so bazotanga. Ngana yebeleo qui professionnel et généraliste. Mais ba malade ni tira oyo ne ba malade ko lobela pe batunyo so ba sentir que non ba malade mususu oyo bomba maka docteur azo pindo lango, pe azo traiter. Le temple du roi Salomon Zamba nangu ya sukisanga na sukisayo waneza tubabuko moko ya miki ngai soko tengelengane tubina tubikilibo wana tutubata shekando elo na sina dénoncer avant oya kotika na Alzheimer wana tubabuko kwa mikeni kwa wana elo Parkinson wana elo mais te bato mosusu bakozala baza na ngome yo tangaka yango il faut nalobeli maladie incurable en général sauf la mort Parkinson Alzheimer yanziwa tunangaike est-ce ebembe osi olobi ebembe wana likambo eza ya yo te wana eza likambo eza bamemeli oyo ebembe te nazoloba par rapport ya bamaladi oyo ozobikisa démonstration oyo ozosala ozotika maladi mosusu deko journaliste malgré eza affrontement ngai na yo okutani na makambo mais zala response sukisa ngai ndeko mais ngai mpe nasukisa na esi napesi monde mbote c'est la médecine moto à la maison après ce message fort pour sensibiliser ba koyebisa bango boye avant oye kotika na nase ade tokonyata soki sa maison yewan azoganga aganga ka adobaka boye ndekwe mboko wale ni bari bazate basi bazate na mboko boye leo bando ya nyumba siko bando ya basi pesa kaka adresse mbala moko balandela biso balandela biso no esika ya mayele ya moto suki esika docteur Kabe azali esa adresse na biso esika ya grand maison na sa ya nzete tosala kabamba 59 croisement Bokas Kabamba et puis référence na bino eza station en diagonale de la station ya ko bokuta na grand maison alobaka makasa gangaka bana mibali boyokaka yango te numéro black na bino na bombe na bombaka yango na bimisi yango na ngwasi mwana mobali nyonso to ala black na yo eza 48 heures kembisa ye 48 heures yende mokili ya Nzambe ya atikaki yango kembisa bango eza black na yo na bombelaka bino yango wana na 2022 numéro là que na bino bobanda ko serve là que na numéro na bino te numéro na nga matricule mais ya yo ya docteur eza na maladi mosusu na baza pongo na biso ngonga na biso esekei ebike mbala nsima toza na bamalade ebele oyo otangaka te mbala nsima tokofongola ngo mpe batelespectateur balanda parceke eza na bamalade ebele na batesto na biso eza na baquestion bapose biso ngonga esi eleki mwaye totanga yango ezali te bandeko balimbisa biso tokotanga yango prochainement na émission na biso ekolanda nayebi ke docteur azali mpona bino akoyanolela mituna mpe akopesa bino baréponse selon baquestion oyo bopesi biso na docteur Kabe toyebi ke mosala na ye asalaka emonisamaka na biso ya bato otya tembe te na docteur Kabe ya kosukisa ye mpe asukisa yo alors biso na bino nayebi ke mbala nsima tokokutana na caméra toza na Ballon d'Or na micro toza na ndeko na bino Joël Timbombo nayebi ke soki Yesu azongi te mbala nsima tokutana lisusu tiao